tobondeli mpo na motei nzambe instrument na yo nzambe oyo choisir mpo na pokwala lelo bible eza koloba na biso lobi ete okoloba na nzela na bato nzambe yango totiki mongu na yo na maboko na yo nzambe utilize ye lolenge yo olingi mpe biso tobenefisie nzambe na oyo yo otie kati na bomoi na ye eza na nkombo na yesu kristo merci mpo ete yo oza nzambe gloire à ton nom jésus na nkombo na yesu kristo tolobi amen, amen. Alléluia. Baza tozala concentré tobungisa makanisité bazomema biso na adoration moke avant mosala ya nzambe aleka na esika amen. Thank you.
technique comme l'armée ne dit qu'on refouche que non. Attends, on vit technique et j'arrive aussi. Jusqu'à quoi la mort m'a donné un milliard d'air, et bien jusqu'à Tita. Togota la tarakuna. On vit pas en tant que pire comme le royaume Paos. So, go va at day la messe free costi. Tolo va ete li cabo e segnali to cabo la li cabo e a confessa lo le meo lingeli. Io visa del Bengar. Nazali con la chissà mongo. Gold. Nazali con la chissà oro. Silver. Nazali con la chissà argent. O ser paquet. Nazali con la chissà più e saliva paquet. Ok, the hair on the left to the air vecca. Na kanisi makamunyoso oyo tosili komona mwana semen oyo eleki. Monga fiki penga. Bamususu bazwaki ba mbongo. Monga fiki gul. Bamususu bazwaki ba olo. Monga fiki paket. Bamususu bazwaki ba paket. De go hoso mi fiki. E tozwaki oyo ezalaki makabo. Ehe. Oru monga so mi fiki present. Batu boni oyo bazwi oyo ezali kado te. Ehe sant. Ya solo penza. Oyo yo. Kanibi paga no rastiki greiro iego e se ne ritocca a mamma biloco per quanto questa bandiera è bro e se ne parlamo di figli in amore tu ma vuoi sui prenza cadò ma vuoi inna presente tu sui prenza vuoi sui cadò te giusto oio io vivo se pronta me stilese e se ne ritocca solo la na bandiera con abiso e a comiti alleluia. Alleluia. So mi lese for Roma breve di 12 orta. Totani na mutanda ya ka Romain chapitre 12 8 b. Bible say so ha. Biblia elobi boye. Den som denar ut go vors ka yora de utan bank tanka. Alleluia. Amen. Amen. Se vi hon era fra Biblia, so vi folier, so de stora den som delar ut gåvor ska göra det utan banktankar. Halleluja. Ba oyo bazali ko pesa oyo zali makabu. Esengeli ba pesa yango na ide na ide mususu te ko pesa mona motema moko. Halleluja. Odo fora de her ko baska fundera. Po ete li kabu oyo etambo la lolege esengeli. Vi monte fostor de her udet som stori di Jakob brevet et e se ne li to comprendre na mukanda Jacob chapitre 1 verset 17. Jacques chapitre 1 verset 17. Alléluia. Bible Seigneur, ad de gouda vi for. Ma kamunyo so kitoko oyo biso to zwaka. O va le full comble gova. Oyo nyonso ya malamu li kamunyo so kitoko. Er fro u va. Yango e uta ka likolo. Vem son fils de rova. Nani azali kuna likolo. Vem son fils de rova. Nani azali kuna likolo. Ede yo sede. Ede yo so mene rova. Ezali ngai kutu nazali kolo. Ede yo so mene rova. Ezali yo mene kutu nazali kolo. Vem so mene. Nani azali likolo. Vem va po se ni de ofunda. Vem so mene rova. Nani azali kolo. Nani azali likolo. Vem. Nani. Vem. Nani. Vem. Nani. Oh, de ha so mene rova. Yende azali kuna likolo. Oh, ime seye. So kini no Lobo Buda Bobo di Fort. Bama Kamia Kitoko Tosaliko. E come le fra uomo mdere ube. E saliko uta na yola e saliko lo. Alleluia. O come nere. E saliko ya awa na se. Alleluia. Amen. O nere mkome nere tilven. E saliko ya awa na se baba nani. Tilven. Baba nani. De come le fra. E uti wapi. Uva. E uti nikolo. O come nere til. E ye na se baya banani. Alleluia. Alleluia. Amen. From Lucifer's father, so they come from non. Ezali ko uta e pana papa na biso. O ansa ye un Lucifer den ige verandering where ok ige wechseling mel en luz o murder. E pa i changement mo ko ezali te e pa i bo ke se ezali bo ke se ezali entre lumière na ténèbre. So on ben e bo bas ka fungera. Poete makabo e si la kosala. Ni kabo oyo. Poete ni kabo oyo e sala lo lenge singeli. So vimo se fosho me e ude fosh. E singeli to so so la li loba oyo. Alleluia. At at du ho. Makabo nyoso yo zali na yango. Din iPad. Ba pare na ele tro. Din iPhone. Ba telefone na yo. Din bill. Voiture na yo. Din bus. Ndaku na yo. Din atlende. Bilamba na yo. Din atende. Eh minu na yo ina no glad ba manzaka na yo out nu ho makamunyo se yo zalina yango e komere
Alléluia. Il y a une grosse multitude de frères. So art behold. Ma kapunyoso tozali na yango. Come from far. Ezali ko uta kuna epa ina papa na liko. Alleluia. Oase kuso nombre de fils na ferende. Yango le bi changement ezali te. On est ni le vitelti. Oyo tozali na tan oyo ya hiver. On est hers on parti. Tozali na tan ya ite. Vek hers veye. Awo boto ebya wana swet. On est vitelti. Na tan oyo tozali siko ya malili. No more we do it. Tozali ko se sentir malamu penza te. Depression. Vie anima. Tozali na kanda. Le vini che sprota meno. Tozali ko solo na naba tete. Nervi onke buse le repende il tobe lento nel vana. So vivi moralesa fra un vita. Se po forte. Tanto tozali ko tampo la naba metro, naba bisi. Tozali ka wako linga po tampa kue te tue evite batu. Mene so margome. Me so di kaka moi e ye. Do are yoda. Batu nyoso bazali na God. Alleluia. Alleluia. Men us good. Mais pas une ensemble. Is in the vexing of chief. Ton oublié le changement on est à battre les anités. Alleluia. Alleluia. Amen. Dieu de bot. Nzambe azali malamu. So, il bime fils de très capune sont comme nos sages. Na kati na Biblia tozali na mwa situation mi sa tu wewe kokomona kalate. Der futur comme il role sener. Der go pa comme il fonction. Tomoni ete ikaburo e na kati na ma fonction oyo. Oyo le sera na fricante se e la bile. Nezama wa kitoko kiko mwona kwa ezalinyo. De fosa ni komono se nerno mbigi de tabernacle. Yali mosoto komona tako basiwa kiko tonga weza na ki tabernacle. De nandra nerno mbigi de temple. Yali bale ezali tako batonga ki tempelo. One trebie ner fondos mbu di Israel hade le svot. Yami satu bandeko bazalai kovana na kati na Israel bazalaki na pasi. Jerusalem. Jerusalem bazalaki na pasi. Ok, don from Macedonia yet folk son gude in Jerusalem. Ba Macedonia basungaki bandeko bazalai kovana na Jerusalem. Onenevi komero sehe. Tozali komona awa. So her servi nero bite temple. Awa tozali komona tango bango bazalaki kotonga weza laki temple. Oh, yo vi antiduska. Nisca lesa non era bime le verse, era Bibla. Na lingi ete to tanga o ezali ba verse o na kati na ba Bible na binu. Eh, andra mosse bu pretendi ferme. Ezali Exode 35. From verse 4 ati in ferme. To bandi na verse 4 ati na 5. O se ne pono rone sotto verse shubi ti shubo tvo. To tangi na 20 ti na 22. O verse shubu niu. E qui to eko tanga na 20. Un po' ma su mos Bibla. Ma tu voli basali na ma Biblia na ma Bibla. So lusso mi te horo Bibla e mosse sita me non su horo Bibla. Io voglio basali na Biblia che fanna pembeni na mutkoli basali na Biblia. Fora di vista foglia. Poete mio po' ma colanda. Alleluia. So io vi che non fosse adesso la nostra lessa ne po vite sproxo mes. Na lingi mutu atanga verse o ya liboso na monoko nyonso. Alleluia. Exode 35, 4 à 5, 20, 22 et puis 29. Oh. Fira che il fem. Fira che il fem. Oh. Quindi non come Moïse parla à toute l'assemblée des enfants d'Israël et dit: voici ce que l'Éternel a ordonné. Prenez sur ce que vous appartient une offrande pour l'Éternel. Tout homme dont le cœur est bien disposé apportera en offrande à l'Éternel de l'or, de l'argent et de l'airain. Amen. Amen. Alléluia. Quand on laisse à Chugo, il y a un peu de temps. Après 20, il y a 22. Dans la série de 6 mois. Toute l'assemblée des enfants d'Israël sortit de la présence de Moïse. Tous ceux qui furent entraînés par les cœurs et animés de bonne volonté virent à apporter et apporter une offrande à l'Éternel pour l'œuvre de la tente d'assignation. Alléluia. Pour tous, son service
et pour les vêtements sacrés. Les hommes virent aussi bien que les femmes. Tous ceux dont les cœurs étaient bien disposés apportèrent des boucles, des anneaux, des bagues, des bracelets, toutes sortes d'objets d'or, chacun présentant l'offrande d'or qu'il avait consacré à l'Éternel. Amen. Amen. So, the hair for me don't be the template. Ezalaki awa tango bazalaki kotumba oyo ezali tempelo. Nous sommes sur la Moïse, sur qui est l'Israël folk. Tomoni que Moïse a remarqué la main de l'Israël l'Union. Au bord d'un Befalni. A remarqué qui bangoke. Adam scolè coma me govo. A tindala ki bango mitigre te bango bako kakoya na bango lo ezali mo bakado. A se to plan air en over gova ot her en. A lo pia te kati na bino boya na bango lo ezali li kabu epa ina nzambe. Vor ot en som hor et yata. Moko moko kati na bino oyo ezali na motema. Som er vidi. Oyo ezali na motema malamu. Alleluia. Motema ya bobinga, motema ya boboto. Motema oyo ezali pembeni na kopesa. Amen. Amen. Somor et yata som er vili. Motema o e todi sami na posa ya kopesa. Tilde esta bela frame de la ofergova ot herren. E pai na yona me malitabu o e pai na nzambe. Vamos ka bela frame. Makambuni ni esengeli bangoba mema. Gold. Oro. Silver. Argent. Copper. Na bazen. Omenera. Mais le gold, babanda qui n'a pas oro, silver, babanda qui n'a argent, ok, copper, babanda qui n'a zen. Pourquoi faut boire le gold? Pourquoi le babanda qui n'a oro? Pourquoi? Pour la nini. Hein? De nique verde. Pour être la rose, elle n'a pas de mini. Alléluia. Frate silver o gold horite sama pris. Tomoni ete or na argent ezali na primo côté. Alléluia. Alléluia. Amen. So lo skule koma me gold. Esengela ki baya na oro. Silver. Baya na palata. Ote copa. Te baya na zin. Men men. Pena ba bilogo mususu. Odere verse de monda o cena re soma vede le professe. Verse oyo ezali ba sale ni na nzambe ba itiliza ona lolenge ya mabe. Visa ki lomo sheda te oni na gold e besada de mune na ki lomo sheyeli ti me. Ba mususu ba lomo kaka ite ba olo na yo munguna mabasi liko kote la yango pesa ngai yango. O sele nene lomo sheda don solome e gold don bono sheya o forpenga. Tanto ba ngoba kose ba olo wana ba te kote ka ba zimbongo. Alleluia. Sa gud vila ha de son effect. Nzambe alini eloko oyo ya mutuya ete to pesa epai na ye. Alleluia. Amen. O Israel e la for que ik bot i from Moses. Tomoni ete bana Israel nyonso bakenda ke pa Moise. Sedan kom dom chiboka vorok en so me mona de stil i sitiata. Tomoni ete moko na moko na kati na mitema na bango. O vorok en so ma hadi en feeling ande. Bangoro bazalaki vraiment na posa na kati na motema pe na molimo na bango til deta del fram en gova ot here til arbete po upemores tent bango ba yaki na litabo na oyo e pa ina nkolo po na kotonga weza ni chest der also i tabernacle
Nakati na tabernacle na musala o esingela maki kosala. Oke children, heli ka klede. Pena o ezali bilamba ya bosembo. Alleluia. O shumotu vono so don come bone mene ok vino ok vono ok en borme vini piata fran spene horhenge finge ringa ok es ars mige anslats verde soke av gold basi pe mi bali ba memaki biloko o na motema o ya bolingo ba biloko na bamonyo so ya talo ezalaki biloko na matoyi ezalaki biloko na kingo ezalaki mabagi biloko nyonso ya talo vor ok en som kunde ofra en gova av gold ot herbe nyonso oyo azalaki na makoki wana ya kopesa litabo oyo ya olo epai na nzambe kopesa leyo nesho leyo semene they had a bro idea for something tango na tangaki wana lobaki oyo ezali kanisi malamu mpona lingoma then we sambla ala ala arsmike no ala orhende o fingeringa art deka soki vraiment tokangisi oyo ezali babagi na biso nyonso biloko na biso nyonso ya kingo biloko na biso nyonso ya talo tokozwa mbongo ebele na lingomba tokanisa kaka tokende petetre koipoteke yango na ye na banke ya tokozwa bambongo ebele awa na lingomba namoni ete aleluya ebandi kokita Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Mais Israël folk you did it. Mais bana na Israël basala ki yango. Don't block an ark no matter of gold. Basala ki nyonso oyo ya olo basala ki na yango. Over from the head. Bana na ki yango e pa ina nzambe. So men Moses le David il representera. Ndenge Moïse do David a representa ki. Alleluia. For at you na bado. Pona kosala nini? For at biga. Pona kotonga. Tabernacle. Kotonga weza laki tabernacle. Hallelujah. Amen. Okay. Verse shumonio, mi verseye. Na verse 29, ni lo bezali kolo mabu. Varie mako kvina av Israel's banners om hade et vini tia, vete de her kudet, kome vela tine, et vini tia ta. Mwasi nyoso te mobali nyoso ya Israel, ipe bana. Oyo bazala kina motema ya kolinga kopesa motema ya bosembo let you do your big assessment mere give me samples i don tamo nzamba zali kotala biso lelo ali sere ke me ya ke antonio nero predica de ni kan se azali kotala te ke antonio azali wana kote ya te azali kona wana ali sere vor fis mitiata azali ko mona motema na ngai ezali wa haleluya amen from the day so the centro ya monde ezali centre ana de kan for theater makabu Mais Dieu lui sert pour Yata. Nzambe azali kotala motema. On a connaissé vili Yata. Yata comme vili. Yango tozali komona ete motema oyo ya bosembo ya popoto. And all friends in here. Pona kopesa epai na nzambe. Alleluia. Don't bar from the free will in above. Ba memaki oyo ezalaki ba makabu oyo bango bazalaki na yango. On va blame for resultat. Resultat ezalaki nini? Libé et Andra Mose book 36. Na kukanda Exode wana na chapitre 36. Vilege verse 4. Na verset 4. On fera monte. Peto to continue na suka. Don't come ala na mkosner li bebova de mene so look for the art albeke vid ego dume. Bato oyo nyonso bayebaki mosala ya maboko ya kotonga bayaki basangalaki vor okeme front de arbete lo hol kome na misala oyo bango bazalaki kosala ok sone til mose balobi boye na moise veti di oblezo glor de nelo less than her nazalaki na esengo makasi tango na tangaki pasage nene yene de her ekova frivini kova na oyo etali litabo oyo na kopesa na motema forte kvar frad mera en vaso mbes batu bayaki na biloko epeleke na oyo basengaki halleluya so forte kome mera greye endon Bes. Batu bayaki na biloko epeleke oyo bazalaki na yango po. So at your arbete heres, some heres befal osa utfora. Pona kosala mosala oyo nzambe asengaki bango basala. Do befal de Mosen at man school and medela ki leget. Moise alobaki
Alléluia. Amen. Bon, la couronne. Mais le nom est. Casse
bango. Don't come gold. So on Vadera Rido. So kill a lot of tali motuya. They can go a shubo pruno, shubo tuzen, 50,000, 100,000. They didn't come on yet to do. Yamande Bayakina Loko Pesa. Hallelujah. Amen. Or therefore, to what tuzen, top, fem, top. Yamo devil 15. Alla non è hold a hand. Poco vuoi a casa se ne riframmato tutta Yambo. Alleluia. Alla non è hand, sono so svolta che stoppa. Lo vuoi a casa di passi a cocco. E quello è merito tutta e a quella comore. Alleluia. Snoriet ande come lo britas Gesù Cristo na. Oyo ezali bolimo oyo ya kopesa tete ko buka ya mwana kombola Yesu. Tokolo bana nzambe ete pesa biso motema oyo ya kopesa penza na lolenge ya bola. Alleluia. Amen. Therefore tabernacle. Oyo ezala ki tabernacle. Ido komo to bereta vika dreso fonso tabernacle. Lelo tokolo bela oyo ezala ki na kati na tabernacle. Ala to bero to se la ela doge. Oyo ekozo biso oyo ezali journée mo. Ben mi konda no tili boka fra ko fustor, om vite fustor. Funcione il Gamma Testamento del svolto per noi al fustor mio testamento. Tocco zonke la yangoli su supposto che to comprendre funzione ancien testamento tocco comprendre per il nuovo testamento. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. So that for the victim of Eta whole fungera de tabernacle ou fungera de temple. Yango ezali malamu koyeba lo lengeni ni tabernacle ezalaki kosala lo lengeni ezalaki kosala pe lo lengeni ni temple lo pe ezalaki kosala. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ah, you know the lady teko. Le no penza ilingite. Bene fora. Amen. Amen. Vi fuscete rendo. Tozali ko continue. You demand us. Nzambe azali na bisi. Don't hear for more some fans in tabernacle. Oyo izalaki biloko izalaki na kati na. Desana for more some fans in temple. Ezali ba biloko pe ezali na kati na temple. Don't worry of gold. Ezalaki na olo. Silver. Ezalaki na argent. O copper. Ezalaki na bazé. Vetu Dieu. Si queri tener un poder, me sotto ti sono due che non è in te se te vede po. Nzambe litabate tan ho zali ko ene eloko, kutu yo moko ko zali ko pesa ya ngo valerte. Alleluia. Dieu ne vient plus qu'à yé de sete vede. Nzambe ali ko pesa eloko o yo mona ke zali mutunya. The therefore I'm so till Abraham. Ya mona lo baki na Abraham. Do Isaac ko ofra o no. Zo Isaac ke de ko pesa yé. Alleluia. Amen. Tu not for the let for Abraham. Bokanise sala ki facile pour Abraham. Ako ofra di son. Ko no mwana ya ke de ko pesa mbeka. Me de di pre va de ro no. To ba eta ni ndi ka ko ko. Fratse vos France asiata. Po amona mo te mana eza. O ni ata vos fora de ti dud et le ti si son. To ba eta mo te mesa la ke pa ina nzambe to eza la ke pa ina mwana na ya mba. Comme le prêtre vos son pelo ti. Nzambe pe ako luka bilo ka lo le ke wani pa ina. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Nelle ere template. Na o eta li temple. Vitor moro futi len her. Tozo ko fosta kronika shuboni. Tokotanga na mukanda ibosi ya kronik 29. Treti futi tre. A partir ya deti na 3. O verse ni yokso. Petro tangi na verse 9. Era ne vorneno big de template. O ezala kitano bazalaki ko tonga temple. O historia viveta de vor do vin so mare tangi at big temple. Na kati na historia to eba kete ezala ki David ezali na nikalisi. Ya ko tonga temple. Me Dieu stoppa de onom. Me nzambe asila ki ko arrete. At de vor ason to skole yora. E segela ki mwana na yako ko kosala yango. Me de som samlate. Me biloko nyoso bakongola ki. Me dezo msamba de soke de for David. Me mutu oyo akongola ki biloko ezalaki David. Alleluia. O her se her hand so her. Me awa nzamba za likolo ba. Ne David. David alobi bu. Davor hor yok. So long ki yo for mot. Skafat gold til de som skavora gold i mi good bus. Ngai na makoki oyo na zwaki na Nazwaki olo po ete olo eko ufanda na kati na ndapu na yo. Silver til deso mskavora of silver. Tolo ba ete arjan eko kakosala
biloko argent ko kozala argent. Ko parti il deso mska fora afkopa. Tolo ba oyo ezali ba cuivre e ko kozala terre cuivre. Do gere sei forte ever there free vini ga go. Tolo ba ete ba ko ba sepela ki na manka ko ya liberalite. Oh, therefore ke yentiga di bude tre fanno per forte frutta per me. Ma adesso di una non posso vinica a 10 ne have. Tolo ba sengela ki to kutana na ba to tu na ba mo. E loko ni ne zalai ko sala ma ete ba zalaki na mo tema wana ya ko pese pa ina nzambe. Non go gulde as mene bibe se non vor glola non go gulde. Ba zalaki ko pesa ba olo ne ba zalaki pena isengwa ko pesa ba olo wana. Hallelujah. Ti have a given yata bond of France in a free will that go on at Herre o kung David glance Mike. Tomo yete na mitema na mango mibimba bambe mape sala ki bakado na mango pe David a sepe la ki penza. On on big the template. Pe tomo yete ba tonga ki sala ki temple. On a fit temple on big the. Eza ki temple o mongo ki toko. Ite big the Jesus on his. Eza la ki ndaku ya lolenge ya pamba pamba. Hallelujah. Onere Salomo Yude de Bibe se de fos an bibe templet ina an bibe egetius. Tomoni ete Salomo a tonga kina no tempelo ava a to daku na ye moko. Vio verto. Biso to sala ka le contraire. Vibore ermevora. Tomanda kana ola biso. Osem. Sima. Ganshe. Mais peut-être homme de corps ce qui est coquende do tenter vi pour elle peut-être eco kanisa na oya nzambe so ganche homme de corps peut-être ce qui est co qui co salema do tenter vi pour elle wana ndio eco kanisa nzambe mais comme tu cherche mais tant que toi awa na église yesu to lingi yesu to lingi yesu to lingi yesu to lingi o no yesu sei yesu alobi ye iklare bozali ba miyibi. Di prisa mengo la mera le par. Bozali ba hipokrite, bozali ka ko kumisa ngai na ba mbebo na bino. Era yata. Mitema na bino. Do le deri Bangladesh. Ezali musika na Bangladesh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vinga ni dansa ni problem. Toko ki ko bina ni kambute. Men yeso seri te po danse. Men yeso ezali ko tala dance na. Hallelujah. Yata. Ezali ko tala motema. Hallelujah. O passa di bere proper e danzare ya con su scandanza le glede. Tamo pe nzoto za kiko bina na esengo sengeli motema pe bina na esengo. Hallelujah. Amen. Ore da fori gamba testament ve ki uno bo frade. Bo e bina tango oyo ya kala do lengeli ni bango bazala iko pesa. Do o frade ne lo so. Bazala ki ko pesa na ko bina. Bazala ko yemba. Bazala ko bina. Bazala ko yemba. Bazala ko bina bazala ko pesa. Hallelujah. Hallelujah. Devor upgrade. Bazali ko sala ya mone sengo. Odo yo fu ngarne fwa. Nyangona zali ko mitu na ngamo ko. Fish the very thing in there ko va ivol for sample. Est-ce que tabu o yo pensa izali na ngomba na biso? So te vi ore tu motone ti de horbi. To zali ko lo bana minoko ya sika. Profecia horbi. To zali na ba profu. Vi ho to shungar bro. To zali na ba yemba ka kito. Ali mi sa profundera bro. Ali mi sa sa ko tambola mana. Me wa me me de her go va. Kasi likabu oyo at free will ki dela me me de vraiment ko pesa ya ko pesa avec liberalité fils que le her go me vos est ce que likabu oyo ezali na lingomba na biso. Amen. Fils de ezali de gombe de fils maman s'activer adel de fils maman s'activer adel maman s'activer. Oye, so de son gatito que algo se activa. Ela dice que se le toca la cosa ya. Okay. So son bien de por amiga, no solo que nada. Nene to sala na ba vatina, biso ta me kufi. Lo come me na amigo popular o chichi. Oye, na vatina su su ma que poe que o pesa ya mo moto. Me no pra vista popa que no se veta fin, vi ta so me so me foke, ¿no? So poe que biso to mo conecte a ngue se que te ba nani ba za ya ko na muka. Hallelujah. Amen. Vi mose be gud at vi never there go we go for some league. To bon de le pain na nzambete to za na posa na likabu o na lingomba na biso. Vi never ala gogo. To za ni na posa ma kabunyoso. Eri de mora shira ba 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 ne ne ne. Kaka ko lo ba kaka shira la ba la te. Eri de mora profesia ne ne ne. Eri de mora profesi te te. Eri de mora be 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 ne ne ne. Kaka ko
Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ni come che il mio testamento vissuta sono. Si quando che ina mutande a Nuovo Testamento. Vittore nome tabernacle. Tolbera che na oyo vitali tabernacle. De binde spogrun afrivi ya bobo. Tomoni te ngwe tonga makina oyo ba mbongo matbazaraki ko pesa. Templet lika so. Tomoni pelo lenge moko na tempelo ezaraki lo lenge wana. Alléluia. On est ricoché ni à testament. Si quand on a dit qu'on est un testament à Sika. Il laisse un d'accord une brevet. Tu as dit qu'on t'a mis à la table à la corrente. Oh, t'as dit qu'il fait. Oui, tu te vas dire un tina 5. Un d'accord une brevet, oh, t'as dit qu'il fait. Nous t'en avons mis à la corrente, oui, à partir de un tina 5. Libé, c'est ça, hein. L'inoba et l'obi pour lui. L'inoba et l'homme pour elle, brevet. Son excellent brevet, sister, notre fils, mais. Tant qu'on a dit qu'on l'oba awa. Bandeko na basipe mi bali bazani. Vilke non good or yet for somebody in Macedonia. Fast don for it hold brevan, hold deras öves volade also vilda glädje or deras jupa fat dum, jut den ever flödande rika på uppriktig en givenhet. Alleluja. So herr Paul säger till Macedonierna. Paul azali koloba na ba Makedonien. Do mahali sivot. Bazalaki na pasi. Do voro fatiga. Bazalaki ba pauvre. Men. Kasi. Trot der fat dum. Malgré moi ezalaki bozangu na bango. Se ba mi per se he. Do tala awa Biblia ezali koloba nini? Do hor ye efter sin for moga. Ba pesa ki na loleke bango ba kokela ki. Yo ever sin for moga. Pole kapu kapasite na bango. On est free will. Ma pensa qui peut la monter ma oya libéralité. Donc décanio intiga en ce pango. Paul a l'objet de nako qui peut tali sa bino ya mort. Mige entende bardo bardo os om noden at for del so yelpen ot dom hediga. Amen. Alleluia. So non bar Paulus fast de vor fatiga. Basena qui na Paul malgré basala qui na bonsangi. Ad domo so vil vor a me o yel pa forte som som ha de problemi in Jerusalem. Che pango pe balingi ko sala na ko sunga ba o basala qui na mitungi sina kati na Jerusalem. Alleluia. For os ne de yela ti yel ba anda. Biso na o etali ko sunga balinga mususu. Biste ma de mene yo hori ko so mi ke pepa. Ngai na sala bambo pe beleti. Yo ya mesles. Ngai na zali musala. Mene yo so per dire a credere. Mene zali ko somba ba bilamba ya tano. Io ora sarei posso mettere il tuo. Nazarico che ne va a semen, da una vacanza a share. Chris mi ingoxo cambi. Nazarico che ne va a croisiere. I blan non so volo e capo ristorante. Nazarico che ne coglia la gana va a ristorante. Me ne io la business. Me nazari musala. Io cambi te ieri pa. Na po' che con sungate. Tu ora ti risolti. Alleluia. Amen. Bene, santo. Esali solo te. Bora che vi vierite vidica iata. Poete to lingiko pesa na motema wana ya bose moti. Alleluia. Amen. Mene bibe se ke. Kasi ni lo bezani ko. Do ko inte bora de vi hade hopas uta se kwelva govdo. Ba pesa ki kaka oyo biso to senga ki tieme ba pesa ki kutu oyo ele kaki. Na ba momo ko ba ni pesa ki. Na ba momo ko ba ni pesa. First of friends what here o sedan ot os. Yani boso le pai na nzambe sima le pai na biso. Alleluia. Amen. So mifunga e. Mutuna na ngai zali boyi. Father of the signal good day o me. Pona nini nzamba zali ko pango na yo pa zali ko pango na ngai. Vafo. Pona nini? Vetu ni vafo. To ebi pona nini? No, sporte fisse. E ya mezali awa. Andra corrige breve di mio orta. Mukanda ya bakorenta mi bale totani na chapitre 9 verset 8. Ok, Gud hor mak at lota al nord ever freda ti So at ni altid ok under alla for olane hor nuk at altid ok kan ye i ever flöd til varje god verk. Alleluia. Amen. Sister Mabu Kamilesa de Polikara. Nde kukuki kotanga ya mona lingala. Corrente.
Ele era o nosso vovô de Candelaria, sabe? Não. Alleluia. So ni kan ye ever friend till varie got werk. To pesa ya koleka na musala nyoso ya kitoko. Okay, yo fuga de varie got werk for them. Na tona ki pona yo musala ya malamu ezali nini. For me got werk and for somebody. Pona ngai musala ya malamu ezali ingomba. Alleluia. Amen. Hair for the free. Awa ozali kozwa kimia. Hair for the free. Awa ozali kozwa bobake na mi. Ogu versinane pour les yoyons. Ndambe azaliko sala awa. Alleluia. Amen. The hair mean hand in hand. Oyo ezali ndaku na ngai ya molimo. Oyo ska investera. So ngai na kosila ko chambogo. Yo komo yora ni ha. Na kosala yango awa. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. But there are so a good youth. Ezali lokola ko bwaka mbuma na kati na mabele na nzambe. Yamalamu. Verse 8, isama kapite. Na verse 7, na kapite. For other moye vaha horbesluta tsei for isit yata. Esengeli mutu moko apesa oyo ye ekata meliye na motema na ye. Ite me ulus eler avtvol. Apesa te poso ki alingite ou bien apesa te so ki bazali ko oblige ye. Tu gul elstar en god en glad giver. Nzambe alingaka batu oyo mapesa na na esengo. Seti di nesta. Loba na moninga na yo. Good elstar. Nzambe alingaka. And glad giver. Oya pesa na esengo. Good elstar. Nzambe alingaka. And glad giver. Oya pesa na esengo. Give and your give are in the afterbirth. Na oyo na posa na motema na Lolenge nini okoki kopesa oyo ezali
Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mon Dieu, merci. Nous avons parlé.